J'aurai 45 ans, souhaitez-moi joyeux anniversaire. On y croit. J'attends l'homme de ma vie. Jet, ba anniversaire ya kala ezalaki bozosala yango epa na bino. Moto aza na anniversaire azofete epa na ye na ndako, obie pa bango bayebi ke ya tel to mwana tel anniversaire, baboti bakoya, mwa famille bazali to bacamarade ne bakoya. Mais lelo baanniversaire ya bana basi mingi bafetaka yango libanda olie bafeta yango epa na bango. Alors nde bafetaka libanda te, je serai seul. Bazalaka na deux plans. Ya liboso eza: non, demain c'est mon anniversaire, on sera seulement entre nous les filles. Entre nous les filles, ça veut dire quoi? Bino bosalaka te, bino nyonso bachômeur, entre vous les filles. Biso mibali bato tokopesa mbongo, pourquoi tokozala te? Voilà. Il faut avoir formaté mboko. Bandeli Congo mosusu ya ya sika. Basali oka mise à jour. Mise à jour ya Congo, basala yango na baréinitialiser Congo. Soki loko baformate Congo, faut bachange mpe bato to biso tozonga kaka. Bachange. Na biso tozala. Oyo topola oyo bato. Nga namoni pasi ya pamba di, nga namoni pasi ya ye. Nga namoni pasi ya pamba ye, nga namoni pasi ya ye. Nga namoni pasi ya pamba di, nga namoni pasi ya ye. Nga namoni pasi ya pamba ye, nga namoni pasi ya ye. Emele mwen pese mpama pame mwen pese ongera. Mele mwen pese mpama pame mwen pese ongera nze. Oyala teme boke mone bono kara gbega nkega mpeme osasala simptom. Oyala muromo teme boke mone bono kara gbega nkega mpeme afulani sotame. Oyala muromo teme boke mone bono kara gbega nkega mpeme amera sowonga. Amwera pako patongo meye mwana. Apre papa mega mpembo mbetume toy. Amwera pako patongo meye mwana. Okiti papa mega mpembo mlose. Poto mboka ba réalité. Nauti boulot, nakomi ba 1h30, bandi sikoyo deuxième service na ngai ya balivraison à domicile, aokende kolivre babiloko ya kolia. Voilà, yango oyo aoketikela baclient 2 heures du matin, bato tu baza ya kolala. Nakomi kaka na palais, nasali madame signe, nga na bina ke cop, deuxième cop na ngai lisu yango oyo, naolala ti ba 4 heures. Voilà, courage. So oza courage te na mikili maa trop. Ngai yo na kati ya voiture naye lisusu oyo babilo ya kolia 2 heures du matin, kobukana te o poto tie na voiture. Moto wana mosusu asengaki bayango na mwa koka na ye, yango oyo atie na car, kobukana te 2 heures du matin. Yango so ozwi mwa 10 yaya, yeba ogele esprit faux te. Voilà, akoti siko nake kotikela bato wana. Donc à chaque fois naza na application wana ya telefone, etindelanga nkombo ya restaurant. Nakomi na restaurant wana, na présente nkombo, bapesi nga biloko wana, etindeli nga sikoyo adresse ya mokolo biloko, nake koluka yango ntongotongo ya 2 heures du matin. Vraiment tokutani ndeko ntango oyo États-Unis kolala te, a balalaka te vraiment. Nakosambasamba pamba te o, mobali na yo alandaki ngai na salon, afuteli ngai mbongo ya bikuli. Mama, okobimba nzoto mpona zuwa ye, nayebi ete oye moto alandaki ngai, asekisi ngai, nga mpe nasekisi ye, tokabwani. Okobelela Kinshasa nyonso e, nayebi ete osino alukaki ngai, natalaki ye na miso ya colère, asutuki. Ekosala pasi na motema e, likambo nasali te obabelela ngai, eprovoke ngai maladie d'estomac. Mama, okanisi ngai nazwi mobali na yo, okanisi ekokosa yo lokola. Nayangani tika ngai ndeko, olingi nalobela yo nini eh, soki mbongo ya bigudi nazongisa, na regrete mingi oh, eh. Allô? Oui, osali bien ya mado ndongo obengi naotosola na noko awa noko abengi tala no air toza air nini toza zero air ya mado omoni bino boyoka conseil te ngai nayebisa bino ngai na travaillaka na travailla mpe na travaillaka ti lelo na bato ya poto. Moto ya poto soki apesi yo confiance komona ye masuwa na yo te te ya mado tika naloba tika naloba obengaka efwani mpo eyindeli yo te. Noko Grégoire nde aza bongo kokanisa te yo nayebisa bino deja ke bato ya poto so abengi yo po atuna information kokanisa te oza la première ntango moto oza ata 10e 15e personne ya kozwa information nayebisa yo te yaya. Ah. Nga na travaille na noko na chantier oyo ya oyo ya bibwa avant eyindela nga babengana nga na chantier wana mpoka na erreur ya 100 $. Nayebisaka yo te sikoyo papa na oyo ateka bafile barbele oyo abayaka akoma otravaille na noko ayebisi noko baverité nyonso mpo na chantier na ye oyo amonga fula kuna nde bino bokoma osala baaventure noko asiliki sikoyo apesi nga devoir awa nga sikoyo na osali alobi na nga naloba verité ntango bino boye bando olia mbongo ya chantier nga nazalaki bebi mwasi na ya Clémentine ndenge azalaka na babokilo na ye boyebi ndenge base comporta siko nasani nga naloba verité te nga balaki nga mbongo ya commerce ya mabe. Nayebisa bino moto ya poto aza moto ya confiance te. Bato ya poto tellement ke batakini basala bango mabe bakóma na bango mayele. Nayebisaka yango te bakayesi kutu banda bosundola kuna na kintuka na bazelu bosundola bozwi mbongo na ye bolie bafil barbele boke mponga na sani ya mabe ntango bazaolia mbongo wana nga nazalaki. Oui, je suis vu la visage, le soin de visage, mais tu es qui, présente-toi. Ah, mwana ya collègue na bino mpe kaka aleka mpe na baTikTok na baTV botalatalaka bino mpe ye mpe mpe bino bino boyebi te. Mwana collègue na biso. Na poto mama na ngai. Yo mwana ya moto ya théâtre mpe moko. Te ya so atala tete te. Yesu oyenda po batalaka baanalyse eloko nyonso kobima ezala ekute na toilette tokute kotelema tokute wapi ye po atala analyse. Kasi mokonzi. Te ye te. Yo yaya aleta. Te ye te. Ye te. Tala na bien yo omonaka te mama na bien te. Tumene elongi nosi ya mama mili. Te ave tala nanga bien soki otali mpenza elongi nanga bien okopana mama na ngai. Marlène Kasanga. Nicole Vang. Te ntango elongi nanga bien bon nanga na ye elongi na biso ya ndenge moko. Ya solo. So omoni nga oyebi mama biso omena mwana ya mama na ye mwana mama na ye. Kasi nani natangeli bakomba bato nyonso oyo baye te neneya. Ye te ye alekaka bato nyonso se mingi ye asala banalyse mingi oyebi ye ave. Mais nani pesanga kombo nga naza atante po. Mama Kongo. Nani? Mama Kongo ongo siki te. Yo mwana mama Kongo. Ya liboso ya poto na mwana. Selana. Mama ya ye wana. Oh, ndenge bima. Na minoko mpe mama na ye wana. To yo mwana na nani olobi? Ya mama Kongo oyo asala banalyse na baTikTok. Alobela makambo note kwa. Oyo yanga biso. Osololaka quand même. Ya kipanga te depuis akenda kipanga te na tino kipanga te kwani o na kipanga te mpo na kipa orevese. Orevese nini? Kena na mwana ye. Atiaka ata foto na yo te na biloko na eloko te. Do yo mwana mama Kongo ma ya liboso. Ya liboso nani ngai ye. Elongi kuna nga awa na lulemu. Tolingi lobeli. Yesu naseki na ye mobimba. So seki sekana. Oza na raison ya bon. Lokola aza collègue nazwi yo apie levé. Apesi nga ata mwa cadeau moko. Comme ça oyebisa ye ke omona ye nga. Mais na obenga ye mpe na okeluka ye na obenga ye nayebisa ye. Mama bana akenda poto asundolanga. Akipaka te, alukaka mpe te, abengaka mpe te, eloko te. Ata kuyi bakini mutu ke abengaka mama, mama akipaka te na motema engafu na photocopie ya mama nanga mobimba. Oyo napesi yo. Allô? Oui, osali bien ya Mado ndongo obengi naososola na noko awa. Noko abengi tala no r toza r nini? Toza 0 r ya Mado. Omoni bino boyoka conseil te. Ngai nayebisa bino ngai na travaillaka. Na travailla pe na travaillaka ti lelo na bato ya poto. Moto ya poto soki apesi yo confiance komona ye masuwa na yo te. Te ya Mado tika naloba. Tika naloba okoma obengaka pwani po eyindeli yo ti. Noko Gregoire nde aza bongo kokanisa te yo nayebisa bino deja ke bato ya poto so abengi yo po atuna information kokanisa te oza la première ntango mosusu oza ata 10e 15e personne ya kozwa information nayebisa yo te yaya. Ah. Nga na travaille na noko na chantier oyo ya nini oyo ya bibo avant eyindela nga babengana nga na chantier wana mpoka na erreur ya 100 $. Nayebisaka yo te sikoyo papa na oyo ateka bafile barbele oyo abayaka akoma otravaille na noko ayebisi noko baverité nyonso mpo na chantier na ye oyo amonga fula kuna nde bino bokoma kosala baaventure. Noko asiliki sikoyo apesi nga devoir awa nga sikoyo na osali alobi na nga naloba verité ntango bino boye bando olia mbongo ya chantier nga nazalaki bebi mwasi ne ya Clémentine ndenge azalaka eh, na babokilo na ye boyebi ndenge base comporta. Sikoyo nasala nini? Nga naloba verité te nga balaki nga mbongo ya commerce eh, ya Mado. Nayebisa bino moto ya poto aza moto ya confiance te. Bato ya poto tellement ke batakini basala bango mabe bakóma na bango mayele. Nayebisaka yango te bakayesi kutu banda bosundola kuna na kintuka na bazelu bosundola bozwi mbongo na ye bolie bafile barbele boke. Ah, Nzambe mponga nasani ya mabe ntango bazolia mbongo wana nga nazalaki konoko abina. Il faut ba formater mboko. Bandeli Congo mosusu ya sika. Ya sika. Basali yoka mise à jour. Mise à jour ya Congo basala ngo na baréinitialiser Congo. Seke lokola baformater Congo, faut bachange mpe bato to biso tozonga kaka. Bachange oyo topola oyo bato. Tu peux arrêter? C'est quoi ça? Enlève ça. Non, enlève. Pourquoi tu as pris d'abord pour mettre ici? Enlève. Sorry. Enlève. No, I'm sorry. Do you speak English? Enlève ça. Do you speak? No, just. Non, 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 je dis enlève. Pourquoi tu l'as mis ici? Best détail. Mais enlève. Best détail. Enlève ça. You speak English? Je dis enlève ça. You speak English? Bambo Moulangue. Hein? Enlève ça. He said you should remove it. You speak English? You speak Mais pourquoi tu as pris ici pour mettre ici? Yeah. Maman, Bandel boma, bandel boma paranga. T'as un problème dans la tête? Ok. Non, madame, c'était une caméra cachée. C'était une blague. Nga namoni pasi ya pamba di, nga namoni pasi ya ye. Nga namoni pasi ya pamba ye, nga namoni pasi ya ye. Nga namoni pasi ya pamba di, nga namoni pasi ya ye. Mbetume toy. Amwenga.